Les belles dames, comme vous savez, vous allez abonner, puis cliquer sur la cloche pour voir ma vidéo sur Yassika. Merci. Bonjour les belles dames, bienvenue sur La Rose Show. Donc, elle est là, la même bino à la cuisine nangai. Donc, l'autre ça là vraiment recette vraiment délicieuse. Recette vraiment nice, recette vraiment ce qu'on met on a ndako au cause à la dessus. Donc voilà, donc tout ça la vidéo on a rien à ça en live mais dans la cas le dimanche la qui dans ça live on se est mon quand on dans notre cuisine où il y a filming on a me pose à la caméra mon poussé parce que là c'est une question à 2h30. Donc mes recettes oh ce qu'on met on commence à côté commentaire dans cette vidéo et que ça la bien. Donc le va mingité wana tobanda. Donc on a même bino à la cuisine tout ça la sauce na potato donc na pomme de terre donc et que ça vraiment yummy vraiment délicieuse. Donc toi na sauce na biso de bozomona ba épices autour na ngo posa yango yo bloc on se na ngo posa pona ko sala bloc autour sala le yango yo toi na posa za na pomme de terre ya chocolat donc on pomme de terre à pembe na pomme de terre ya rouge. Toi on a deux différents pommes de terre nous on a chocolat na pardon on a pomme de terre ya pembe na pomme de terre ya rouge et on a pour ça peut cause na carotte et to sala le olive oil nous besoin na huile d'olive on a on to sala là on a pour ça cause na bata ou to na pour ça cause na ginger na biso eza tangawis donc bloc to na ngo vraiment besoin yango yo pona kobanda recette na biso na recette nanga eloko liboso na kobanda nango avant que na banda kolamba eza important nazo banda liboso na soso. Ok, to ko assaisonner sauce na biso bomo na nde to sala ngana bino ensemble. Donc to banda sauce na chicken thighs. Donc chicken thighs na biso to zali na yango. Donc ozali ba sauce to za koto ya ba koto ya mipende nde bozo mona ba sauce oto salela ezali boye ba sauce na biso. Na ko tia ba sauce na nga awa pona kende ko nettoyer yango. Donc il faut toujours ko nettoyer sauce na yo bien. Donc ça la sauce na nga nyonso donc yango nde na ko salela. Donc voilà, on a nettoyé sauce na biso parce que le col bosso to kobanda nango to kobanda na ba saisonnement na biso. Donc avant la lamba dans ça la sauce nanga donc on vend sango pour na 1 heure ou 2 heures de temps. Donc parce que là déjà 12 heures ce qu'on encore lamba nanga on banda nango lamba na 14 heures. Donc on a assaisonné déjà sauce nanga pour na vendre sango na frigo pour ba épices nanga et aider que écota bien et on monique nazo laxabine déjà sauce ning nazo saisonango avant. Donc ce que bossa nango mbala moko biso na ça la live na bino ba saisonnement ngé kota vraiment bien te na sauce on a bi kina filmer bino vidéo oyo. Donc eloko bossa to kobanda nango to kotia assaisonnement biso ezali ya soso to kotia assaisonnement biso ezali ya soso ne bozomona ya jimbo nde to kobanda nango. Donc to check cuillère na biso moko cuillère na biso moko comme ça ya jimbo et to koya kocha o ezali ginger donc ezali tangawis ozana tangawis ya fraîche o kosela no ya fraîche menga naza na oyo donc yango nazo sala oyo to kosela tangawis o kaka tangawis yango moko za tangawis te ke basangisi yango na ai te donc za tangawis kaka yango moko yango nde na kosalela. Tourcha tangawis na biso donc baxer encore un peu donc tourcha tangawis et après kocha tangawis na biso boy to ko mélanger biloko na biso o tourcha na kati ya soso na biso et loko o pe ezali important na soso na biso ezali épices na biso o ezali ya paprika épice oyo ezalaka vraiment bien et ça la sauce kitoko pe ezalaka lokwa moi pimenté mokie donc oh vraiment vraiment base ya sauce na biso il faut pas kozangisa ngo ce que zo sala ndenga na do la sabino lelo zala na paprika oyo ezali vraiment bien vraiment sauce na encore vraiment bien et comme pe sa sauce na biso goût makasi. Donc na kozwa seulement na biso na cuillère et to déposer. Donc on va encore un pied comme ça comme vous moni et la déposer.
quoi kolanda lisusu tozali na black pepper les belles dames bobi kinga na sa black pepper te ton azolamba bloko na black pepper ça la vraiment goût kitoko na misuni na biloko na biso et ça na fish donc ça la vraiment goût moko kitoko yango na ko bakisa black pepper na nga mukie donc comme bomoni wana et loko oyo kwa kolanda ezali vraiment important o tozali na yango ezali thyme donc ezali vraiment important ya ko tia po ezopesa goût moko ya kitoko na biloko pisi moko biso ba konga to utiliser ka vraiment mingi te mais ezalaka vraiment bien pour ko utiliser pour la viande pour na misuni ezalaka vraiment kitoko na ko tia ndam comme ça comme bomoni et tozali na épices mususu o ezali ezali rosemary donc on peut quoi ko tia kaka ba kasa o epesa ka solo na biloko donc on a rosemary donc on peut na quoi ko tia na kati ya soso na ngai donc na jus rosemary na nga comme bomoni comme ça et na boaki na soso après on a to ko mélanger soso na biso to mélanger beaucoup sto tia o esanga na bien. Après quoi assaisonner sauce en absence de bomoni et le copéza important donc boire qu'à moi d'une seasoning mukie mingite mukie na sauce na biso et to ko chapé na mungwa donc to che mukie parce que pesa ka vraiment viande goût kitoko comme bomoni voilà to che vraiment mukie to che ebelete et to ko cha mungwa et c'est important ko cha mungwa avant que o cha mungwa to assaisonner biloko no meka d'abord okoka mungo no ndenge zali après obakisi comme bomoni na soso nanga na tsheba linte c'est ça qui na luka penza ke mungo nanga puna ekota na kati ekokota mais naza na posa ko tsheba linte po boko mona ni to kolamba ngo bon est-ce que mungo nanga c'est bon mungo nanga ekoki. Donc voilà les belles dames pour la sauce na biso yango yo to la sauce na biso ngana bino c'était vraiment simple ya bloko to nyonso na saleli ba na ko tsheba komba bloko nyonso o na saleli na se ya vidéo na biso pour na débattre oyo ba moni vraiment bien té na ko tsheba bloko na se bloko so ko zwango na ba Tesco na ba Sainsbury's na ba Aldi donc ko zwa bloko ona la kisibino donc so nango boko bo moni na meki mungu na nga na moni ke mungu na nga ekoki et non ke otchon suko na frigo et ko na frigo loko boyebi ke mikolo climat mo ekomi ko bima na tiska mo libanda boité na otchon na frigo et vana tanda ke ngana bongama na sokola après nde sikoto ya kolamba bloko na biso oyo misusu etikali na okanga chicken na ngai na chi chasse na nga pona ko tionga bon na frigoté je n'étais ko tika frigo na nga sola soso akangi soso na nga boye na chasse na nga pembe pona ngai soso na nga frigo na nga ekoma solo ya soso te donc na tie soso na nga likolo boye par rapport na chi chasse na nga likolo bo pona nga ke frigo nanga ekoma na solo ya soso te donc après bonne na ke kotongo na kati ya frigo on a to kutana bino à tout à l'heure dame on est comme na biso ya ko préparer sikoyo soso na biso comme moni soso na ngai na longo yango na frigo ça fait déjà 2 heures de temps que na check yango na frigo donc on obligé de na frigo te mais déjà on va que na check na frigo parce que climat mikolo eza moto moyo otike loko libanda vraiment ça te on a check yango na frigo donc assaisonnement vraiment écoute parce que ça fait déjà 2 heures que tu check yango assaisonnement après on va coacher ma futa huile d'olive et on est dans salé là huile d'olive donc kocha muke ou ko ça mafuta normal on est obligé de la huile d'olive té donc na tia mafuta nanga kombo moni ebelete na ko tia kikalungu na ngai sikoyo na moto échauffé lokola na tia kikalungu nanga na moto échauffé wana sikoyo na kobanda na potato na kozwa pomme de terre na biso okoki kosalela kaka rouge bien pembe menga nazo mélanger mais ce que lingi et kosalela la kaka pomme de terre à couleur moko et ça n'a problème te donc voilà les belles dames pomme de terre na ko salela yango boye donc boye koki pona biso yango na ko sala donc ne ko sokola pomme de terre na très bien. Donc wana naza na sani nanga oyo ekotaka na four sani ya four et ba pomme de terre nanga na sokoli nazo sokola na sokoli yango vraiment bien parce que nazo sale la pomme de terre nanga na ba poso nango nazo longola poso te mais ce koza mutu oyo olingaka ba poso pomme de terre te okoki kolongola mais nga nazo sala pomme de terre nanga na ba poso nanga donc yango il faut vraiment ko sokola yango très bien. Wana nazo kata pomme de terre na biso comme ça.
nde bomoni eza vraiment facile. Donc pour ça ça te que eza la mikie non. Donc kati yango comme ça nde na kati on a ebima mwa musuni. C'est comme ça. Nde to kati pomme de terre na biso. Pomme de terre na biso ekomi biso comme ça. Nde bomoni et to ko déposer ngo na sani na biso place to ko lambela ngo. Donc après voilà nous allons na carotte. Donc carotte non sauté mais non ça là comme ça comme on a nettoyé en seulement na sokoli en déjà. Donc pour la ninga vraiment carotte na ninga ngo ezala na ba poso vraiment te so non on a ba poso ndam mususu zo tikala plan ba poso vraiment ezala mingi te. Mais ce qu'on a ba poso na carotte na yo no ba ki kulungu ba poso te kata ngo kambala moko. Okay, bon, moi, ce qu'on des pommes de terre na biso et commis donc on a mélangé des couleurs à pommes de terre, il y a rouge, na o ya pembe et na tina carotte na sokoli en bien et coco ma biso boye et to ka kozwa o ezali black pepper donc black pepper na biso to ko chandambu donc o che black pepper no ndambu. Vous allez circuler et huile partout. C'est bon. Et le coeur que ça la toka kocha mungwa. Donc il faut kocha mungwa. On ça beaucoup. Et na ocha mungwa langa kombo monywana. Na tia mungwa langa na potato. Na tia bien na pomme de terre. Kocha mungwa belete parce que na bleu qu'on a besoin de saisonner quand on peut tocha ki mungwa. Ok, après on a tout ça. Bon, il faut essayer de mélanger. Vous en avez CP et soie. Donc, tout balancer en haut. On a mon abisso écoute un peu partout. Voilà. Si vous avez toujours kene nango, toko kene nango na four, toujours koto na four pendant 20 minutes. Tiens monto na yo, so moni ke four non déjà chauffé makasi, luka ke monto na ils ala na 100 ou bien 110. Luka te ke monto na ali kolo sonte ba potato na yo ekozika, pomme de terre na ko ekozika pona ezikate. Donc tiens monto na 100 ou bien na 110 donc ekozala bien ke kota potato na ngai na four. Donc on mélange ngo boye bien les belles dames et loko o toka ko sala ya suka pona ko kende suko ko tia mo na four. Et là, quand on a kocha huile d'olive na mukie pour na kozana pour ça te que non potato na yo e kangama na c donc kocha mo huile d'olive ndambu c'est bon comme bon moni wana kocha huile d'olive na biso et to baloni encore pour huile d'olive na biso et panzana partout. C'est bon. Donc voilà, donc peut-être on a mis c'est bon et de ce qu'on tango la fou la moto moko et assez. Donc sauce on a fait pour que to balo sa moto mélanger on fait que to ke na on a moto. Donc balo la sauce on a déjà na meka ki mungu na nge kokaki. Donc na komeka lisusu avant que na kalinga sauce nanga. Na moni que sauce nanga c'est bon. Oui nanga déjà échauffé comme bozo mona wana et na kocha sauce nanga. Bon, on a mafuta nanga eza ebeleke mafuta nanga eza moke ça veut utiliser na boko pour na mafuta tout nanga eza la place ça va être fort et faut na moto ça va pe ezana petit ça on a moissé pour na zokalinga te ke soso nanga ebela na te soso nanga boye elongo ekotaka mwa moto wala mokie ni mo bomo na ndenge ekokoma ya te ke tozokalinga ngo vraiment ke ebela non tozokalinga ngo te ke ebela donc na utiliser na te biloko nanga na maboko kasi na posa ke nyonso ekota ni bomoni bongo efina na bongo mpona luto ngeke ekotaka bien te donc wana tokotika siko soso na biso boye ebela bokomona ndenge ekokoma po tokotourne yango ngana bino ensemble. Voilà, tu vas na épinard na biso épinard eza fraîche donc eza na ebima comme ça nde bozomona na opongola ngo na sokola ngo apona tika ngo po mai nango ekanga. Donc voilà na
sokole épinard bien après na kotika langi épinard na bo pona na posa mai wana nyonso etanga na se wana tozongela siko soso to mona nde soso na biso ekome. Donc, on va aussi sauce, bon, on sauce na biso ekomi, donc petit à petit quand on a sauce et bien bien, donc écoute à moi monte na carte encore. Donc, en attendant que tu oses la sauce na biso, on a et kalingama. Donc, on a quoi qu'on cata des épices nanga, on cata persil, donc persil aux alliés à fraîche, nous osons na wana, donc ils a persil, il y a fraîche. Et awa nazali na persil nanga pe ya fraîche nde bomoni wana yango pe na kokata tokotyango nyonso te donc tozozwa kaka ndambo tokokende nazosokola yango nakokata yango boye te donc ifo nasokola yango et nakolongola banzete nango oyo nakoluka ke nakata yango mikie nakata yango minene te donc nazokata yango mikie donc babiloko oyo tozaloka eza nangoka lokola bamakasa solo oyo ya fraîche oyo ya kokauka te ezopesaka biloko goût na kati donc tozokata bien en attendant ke soso na biso kuna eza kokalingama ezali persil donc tolongola pe banzete na biso ya persil wana posa banzete wana te nake osokola ye nasokoli ye te apres wana tolongoli yango banzete etikali te mpesi nasimbelaki e tozokata pe kaka mikie persil na biso tozokata yango mikie tokataki nini baksili na biso. Voilà, donc on a tout ça la sikoyo. Sauce na biso ndenge ekomi bomona yango maki couleur nango ekomi vraiment bien. On a tokobalisa yango totala sauce na biso boye c'est bon. Donc tokolongola poulet na biso sikoyo donc boye c'est bon. Bomona keza teke ebeli ti na kati te mais ezika mwa couleur wana ya mwa rose wana nde bomoni e nakolongola sauce nanga sikoyo. Après kolongola sauce na biso nde bomoni wana épinard nanga nde nasokolaki yango natiaki yango mai etanga e mai nanga etangi nakodepose épinard nanga kaka na mafuta nanga oyo nazosalela oyo ebimi na soso donc nakotia épinard na ngai donc tokotika épinard na biso mpona quelques minutes bomona ke ekokonda nango donc tokotika épinard na biso mpona quelques minutes ekonda elivine desu boye te. Après wana eloko oyo tokoya kotia na épinard na biso tokoya kotia oyo ezali Univex vegetable assaisonnement. Assaisonnement et biso ya vegetable mwa bouillon ndambu totia mwa bouillon na biso ndambu epesa yango mwa goût nde bomoni e totie bouillon na biso après tokoya kozwa mwa ndambu ya black pepper totie ebele te donc mokie seulement nde bomoni totie. Après là tokobalusa comme bomoni vraiment ndenge ekiti donc ezalaki nango ebele te ezalaki apake moko ekondaka épinard ekondaka nango moni eboti mpe na mai poso botali ezalaki na mai te mais eboti na mai donc voilà. Après wana bomoni ndenge vraiment légume na biso ekondi bomoni légume na biso vraiment ekondi ezalaki apake moko donc ekomi biso boye donc épinard nanga namoni ke boye ça va natikaki anta mpona 15 minutes etoka donc namoni ke épinard nanga elembi donc boye vraiment ça va et nakolongola sikoyo épinard na ngai nakokende kotiango na mwa bol nanga ya mokie donc après kolongola épinard na biso tokosalela kaka kikalungu wana moko donc tokosalela tozotia sikoyo tokotia sikoyo beurre na biso donc tokozwa beurre et todepose wana
odimini mwa moto na yo. Après on a monné que non beurre nanga et se mélanger bien na koya kotia ail. Donc ail nanga na niki 3 ail nanga nde na koya ko mélanger on a beurre nanga boye. Donc na ko mélanger ail nanga na beurre. Donc on se mélange bien. Dans la cirque ail na yo et zikate. Donc ail zikate et ça va toujours comme on a bien. Kocha ail to kocha assaisonnement ozali ya soupe na biso ozali ya chicken broth yonde to kocha to formula to che sauce na biso to che soupe na biso comme moni wana on chaka ka soupe on chaka carotte parce que là na carotte nanga. Donc c'est bon. Et na bakisi moto et na eko bakisa moto parce que la dîner qui monte pour la na pour ça te qui va aïe na ngai ezika. Donc na bakisi moto. Donc après kocha chicken broth na biso na ko kozwa farine nanga. Donc farine normale, farine yo sosa nango luto moko et na ko mélanger. Donc bon monde sikoyo ni soupe na biso vraiment ekomi. Donc soupe na biso ekomi kilo pe ekomi bien, c'est mélangé vraiment très bien. Après wana to koya kocha siko crème na biso ezali ya double, donc double crème et on est to utiliser. Donc crème na biso ezali ya double de bomoni wana et on est na koya ko utiliser na koya ko chango nyonso awa. Donc tia crème na nyonso et na mélanger soupe na biso. Après na koya kocha miliki kaya normal, donc miliki na biso ya mai na kocha miliki ya mai ndambu nde bomoni wana na bakisi encore mokie. Donc na tia miliki nanga et na ko mélanger biloko nanga nyonso bien parce que o eza lokola sauce o ko aider biso na biloko o to kolia. Donc yango nde kozala sauce. Donc il faut vraiment ezala mo ebele ce qui biloko na o il faut que sauce non et na koya kocha bouillon nanga na kati. Donc bouillon nanga ya soso donc na kocha kaka moi mukie comme ça pour epesa mo kaka moi goût. Et na kocha goût nangai. Donc goût pour na kocha goût eza opinion mususu olinga te mais nga na kocha goût pour na esa la biloko nanga moi goût. Donc na tia goût nanga de moni. Après on a les belles dames donc côté fresh persil nanga ba persil nanga on a kataki to bossa nango te to côté persil et to côté beige soja to chango to mélanger on na kata nzungu te bien sur nanga sto et na mélanger en haut. Donc to mélanger en comme ça au moni ndenge komi. Donc comme même vraiment yummy. Donc le dimanche moi mille moko différent nandako et ça la kaka bien. Donc voilà on va te créer kana cuisine ezana ka pona ko créer et kozala bien to tika ce que bo sauce na biso bo na beaucoup stoté et c'est mélanger bien ata pendant 3 minutes. Donc après on a to longoli na biso ngo na moto. Donc voilà les belles dames on a to mélanger basil da persil na biso na bongo stoté au moins vraiment ndenge et toki biso. Donc soupe na biso ezomona na vraiment bien. Donc trust me les belles dames, mais quand on a ndako oza décidé mais quand bloko vraiment ndako opoza la décidé. Non yummy mais quand on a ndako oza décidé parce que on a nazo bonisa ah pour na bini pomme de terre manga. Donc voilà on a porté ton habit sur vraiment bon monique ça qui déjà na four pendant 30-40 minutes na moto mukie. Donc bon monique et lembi donc faut pas ka kocha mon besu bongo pour mon besu bongo peut-être ekozala biso ma casse. OK donc après wana eloko auto ko sala siko auto ko soso na biso auto kalingaki to kocha soso na biso likolo ya potato na biso. Donc mais quand on vraiment na ndako ba maman bokozala vraiment décider tikela en commentaire na se soko meki ayo na ndako bimi koma tikela en commentaire na se et ko sala nga bien na yeba pe ndenge ni ayo et sala maki ce ko sepeli nango. Donc voilà on a te déposer ba soso comme ça te déposer soso na biso épinard na biso
to déposer épinard na biso wana. Donc to épinard na biso. Donc on a sauce na biso au to salaki, donc yango vraiment nde eza vraiment nde motuya. Donc on déposer sauce na biso. Donc écoute vraiment. Donc voilà ba kisi cheese na sauce nanga na bosa na ki ko ba ko cheese. Donc il y a que se rappeler kasi ko na bana ko lobisa. Donc avant qu'il na sauce nyoso na ba kisi mo cheese mukie. Qui dans cheese car dans la famille ma cheese on a salé là au genre kata on a ça au ba bien monter na ba kisi cheese nanga oyo donc au ba kata na se rappeler que ton sauce que na cheese té donc ya monde na tie ka ndambo donc au cha mingité au cha ndambo donc ya monde na tie et na lingi et zoka moi moto pour na fromage na biso et ça là donc quoi que et c'est mélangé bien après on a ko ba kisa mususu na nzungu na ngai oyo ya na usela la biloko na nga. Donc ils ont quand même moto wana de bomoni. Donc il faut que tu aies moi fromage ndambo. Autant que tu as beaucoup de bisognos donc il faut que tu aies moi fromage. Mais à bosana qui contient fromage donc c'est rappelé citron. Et tu as crème nabiso. Donc qui écoute hein. Voilà les belles dames, crème nabiso c'est mélangé bien. Bon, on est décoré vraiment bloc nabiso. Donc, on tire mon boité. Donc, on tire ce bloc nabiso na four pour 20 minutes. Donc, parce que le bloc nabiso presque n'y se sert que la sauce nabiso kota moto tina kati. Après 20 minutes, on a tout bimisa. Bloc nabiso mon andenge et kokoma. Voilà à tout à l'heure. Voilà les belles dames, donc bloc nabiso et belly binomoko vraiment bon mon a vraiment dengue ezali vraiment yummy mon a vraiment des sauces nabiso sangani épinard nabiso sangani donc bloc nabiso vraiment et vraiment joli comme on a déjà mis sous et autres ça petit pe solo nango zo mapinda solo nango yummy donc meka on vraiment ndako comme ngana la kisi bino meka on kakantena la kisi yoko baxelo côté dans so ko baxela un problème mais ce que ngina no meka la première fois mais quand on voit modèle oyo ngana la question na vidéo au cause la vraiment décidé bino mo botala vraiment dengue ebimi donc bon on a vraiment que pomme de terre na pisa na se et puis na pisa di kolo soso na pisa mais c'est moi couleur bozo mona que moi rouge di kolo wana c'est vraiment bien wana to ko tia bloc on a pisa na sani pour na tolia to mona dengue bloc on a biso et ko sala donc ils a vraiment facile les belles dames na ko sala recette oyo nandako. Ils allaient vraiment bien. Mais quand on a décidé, on a dit qu'il y a un commentaire. Donc, on doit l'autre peut permettre na toka. Donc, on peut permettre na toka na sauce. Donc, voilà. Bidemo ko bomoni vraiment. Botal ande bloc on a biso ils allaient yummy. Donc c'est vraiment yummy mais quand on a moi sauce et on faut on a four pour 20 minutes pour ce qu'on est ici battant et belé donc on a biso et go kaoka. Donc voilà les belles dames bloc on a biso vraiment yango yo et belé bino moko bozo on a vraiment des blocs on a biso bimi donc c'est vraiment joli bozo on a que sauce sésali pe bloc on a biso kao qui m'a cassité c'est vraiment joli mais quand on a ndako comme on va répéter mais quand on a ndako okozala dessus donc ozolia comme si qui ozolia na restaurant mais ozolia chez toi si ko kanisa ka boye ozolia ngo. Ce que quand ça a les belles dames, aujourd'hui on a moins 20 moko pembeni l'est. Bon moi vraiment des potés ton abisso donc pommes de terre nabiso et ali pété pommes de terre nabiso te que ça m'a cassé c'est vraiment ouf. Vous allez mettre les bino. Non le bamingi té. Non tika bino, bo sala ngwe pa na bino, pe bo tika dans commentaire na ces vidéo. On peut ça commenter oui la rose et le kolobaki ezali solo donc voilà bloc on a biso yango esilinga na ke kolia na lia na bana ngana mobali ngana les bota nga donc et que ça la biso bien bon appétit na biso merci à nous pour vous pour la vidéo oyo.
Donc voilà les belles dames, j'espère que recette oyo et c'est ici bien sur botali ceux qui nous meka yango te nakoloba ke meka yango na ndako okozala vraiment décider étiquer dans commentaire na c'est merci na bino nyonso bozalaki wana na kotala la roche so komoni ki vidéo oyo c'est ici ko bosana te ko aimer vidéo kozala abonner ko partager vidéo et ko sala nga bien mingi nzambe azala na biso na tokutana no mukolo mosusu tina te et community na bye.